oyo ya Isaac Nzambe na Lola yawe matondi mingi toye kopesa yo lisusu na tango oyo mokonzi na tango pe ya circonstance nkolo tozangi eloko biso tokoki kopesa yo na tango oyo kamata nkembo pe masanjoli yawe oyo ezali kozonga na mboka na yo na tango oyo pwete obengami Nzambe likolo na nyonso munoko ezala ya ngai kasi maloba koute pai na yo nkolo pambola munoko oyo efingaka munoko oyo etiolaka munoko oyo ezali komema masumu mikolo nyonso dispose mitema na biso na tango oyo na kombo oyo eza likolo na bakombo nyonso pwete oyo ngai na koloba etelamisa kasi ekweyisa te au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen bamama. Nazozonga na Matei oyo nalingaki na sala le 24 oyo connexion ekatanaki. Tozali na mukanda ya Matthieu 5 verset 13 à 16. Normalement lelo ezali mukolo ya mama Iza, tomoni mama Iza aza na lini me aza pa na yete aza na mboka mususu. Amen ba mama. Matthieu 5 verset 13 à 16 natangi liloba na Nzambe. Mungwa na mwinda yango nde eza na titre. Na 13 bino bozali na kati ya batu lokola mungwa soki mungwa ebungisi elengi na yango ebungisi elengi ndenge nini bakoki kozongisa elengi na yango ezali lisusu na musala te babwakaka yango na libanda mpe baniataka yango bino bozali na kati ya batu lokola mwinda mboka oyo batonga na likolo ya ngomba ekoki kobombama te soki bapelisi mwinda babombaka yango na se ya kantini te kasi batiaka yango likolo ya mesa po engengisa batu nyonso oyo bazali na kati ya ndako yango wana bosengeli kongenga liboso ya batu lokola mwinda po bamona bolamu oyo bozali kosala mpe bakumbisa tata na bino ya likolo. Alleluya ba mama. Mwasi mo Kristo ngenga mwinda, mwasi mo Kristo ngenga mwinda, mwasi mo Kristo zala mwinda, ngengisa libota na yo. Alleluya. Mwasi mo Kristo ngenga mwinda, mwana na lingomba ngenga mwinda, papa na lingomba ngenga mwinda yo ngengisa ndaku na yo. Amene. Nzamba pambola mama oyo mama tuzola na yemba nzembo oyo nalingaka ngo mingi. Ndenge na utaki koloba mwasi mo Kristo ndenge na yembi ngenga mwinda ongengisa libota na yo. Bien aimé, makomi azali koloba na biso awa tozala mungwa oye pesaka gu na biloko. Tozala mungwa oye sekisaka batu na libanda. Tozala mungwa oye pesaka mbote oye bimisaka minu libanda pona baninga pe basepela. Tozala mungwa oye bebisaka te bien aimé, me tozala mungwa oye bongisaka bisika nyonso tambolaka. Zala mungwa tango zali kotambola mema mwinda na yo na kati na motema mwinda na yo etalisaka yo nzela etalisa pe baninga nzela ba oyo yo kutanaka na bango ba oyo yo zalaka na bango eske basepelaka na yo mama esengeli omema mwinda na yo tango yo zali komema mwinda mukolo na mukolo ozalaka kaka mutu na esengo ozalaka kaka mutu ya koseka yango wana babengi mwasi mo Kristo ngenga mwinda. Alleluya ba mama. Temi na biso ezali lelo mama zala fondation. Alleluya. Mwasi oyo azalaka fondation ba mama eza yende mutapelisaka mwinda na banzela nyonso ya tambolaka. Mwasi zala mungwa na mwinda bien aimé balobi na biso bien.
ke mungwa soki ezangi gunango meme olambi fumbwa soki ekoki mungwa te neti bato bazali na attention makasi ba oyo baliaka mungwa te biloko baliaka bien aimé ezalaka na gu lokola biloko oyo batie mungwa te lokola biloko batie mungwa ekokanaka te bien aimé ezalaka différent memi na kati na biso na lingomba bamama tozali bobele ndenge wana mutu mususu azali na mungwa na mwinda mutu mususu azali kaka lolenge wana aleluya bamama tanke tozali ba chrétien esengeli tongenga mwinda bisika nyonso tokendaka bien aimé ezali na ba mama mususu atambolaka kaka na maloba ya mabe na maloba kaka ya koloka me na munoko na eglize na biso na munoko nasali bambula songolo mpakala mama tambola na mwinda na makolo na yo tambola na mwinda na munoko na yo mama tambola na kimia bisika nyonso yo kendaka zala fondation mama zala fondateur banda ko fondé esika nyonso yo kendaka bien aimé alléluia ba mama mama zala na makiyaji ya esengo na motema esengo wuta na kati na motema kotia kaka bote nelongi te bien aimé po ete motema na yo ezala ya kopola mezala na makiyaje spirituel esika yo zali kokendo meme esengo esika yo zali kokendo mema kimia esika yo zali kokendo mema bolingo esika yo zali kokendo mema bomoko aleluya ba mama zala na esengo na kati ya libota na yo zala pe na esengo na kati ya mabota ya baninga mema esengo na kati na eglise bien aimé mema esengo bisika nyonso lobi mama Marie ateyaki biso likambo ya esengo likambo ya kosala likambo ya kokangolama na miniololo ya satana bien aimé ezali na bamama mususu basekaka na difficulté koseka na ye afungulaka monoko te okomona kaka mbebo ebendani bien aimé soko moni mutu asekaka lolenge wana azali mutu ya malamu te tambola na esengo zala frai bien aimé zala na kimia pona koseka zala na kimia pona kosolola mema Mungu na mwinda aleluya ba mama esengo ezala na libota na eglise na musala esika yo kenda kosala kana tango ya repo ozala kaka na kwe kaka yo moko grupu ya musala evandi kuna yo ozwa kwe na yo okenda kovanda ka mama zala fondation mama mukristo mema maloba ya nzambe mema bibilia ata batu wana baza wana basambelaka te yo mema mwinda kati na bango kenda ko appliquer le sang de l'agneau kenda ko appliquer mwinda na nzambe liboso ya bomoi na bango aleluya Roi David azali koloba na biso na Psaume 51 na verset 19 ke maquillage ya gloire bien aimé ezali maquillage ya komikitisa aleluya ba mama Mama Isa kange toali s'il vous plaît mama kange toali Mama Isa kange toali Saint-Esprit toleki ba mama maquillage na yo ezala ya komikitisa maquillage na yo mama ezala kimia maquillage na yo ezala boboto maquillage na yo ezala mwinda oyo yo tambolaka nango mama zala fondateur po ete barole ebele epesameli yo barole ebele epesameli yo ozali na barole mama mususu kutu nano koka kosala yango te kino na mokolo na lelo aleluya zala mwasi oyo ya mikitisa mwasi oyo ya mibonza mwasi oyo ya mipesa ndenge tolobaka na kikongo miyekola ikiyekaka leko nzambi mpungu ikiyekaka leko mwana nzambi mitika vrema bana na nzambe bamama na Yesu Masiya soki o mitiki Mungu na yo biloko na yo bomoi na yo ekokoma bololo jamais ebele bamema bololo na ndako ya baninga mutu azali na problème olokende na mwinda okende kongengisa mwinda na ndako ya muninga omemi mai ya bololo omemi petroli bien aimé okeko pompe essence olomema mai olozala pompier oboma moto okenda kaka kopelisa moto aleluya ba mama
zala kitoko na libanda pe na kati. Kitoko na yo zala kaka na elongi te, zala kitoko na kati na interieur na yo. Soko zali kitoko na kati na yo ba mama, elongi na yo pe banda kongenga mwinda mikolo nyonso. Wana Mungu ana mwinda bien-aimé, esengeli mona na kanano na figure na biso, mona na kanano na bilongi na biso. Mutu nyonso soki amoni yo, akomi na esengo. Mutu nyonso soki amoni yo, amoni kaka ke mama Maria zali koleka, mama Vera zoleka, mama Paulina ye wana, eza batungana lukaka oyo bapesa ke sengo na motema na ngai. Alleluya ba mama. Amen. Tozala na bizaleli ya bandimi, bizaleli ya kokangisa, bizaleli ya koboma moto, bizaleli ya komema babombi te bien-aimé pona ko bombarde mabota mususu to bana ya bato. Me tozala na bizaleli ya koyitala la ndenge tozalaka na Kikongo. Esiko zali omikitisi. Ezali na ba mama mususu sutu soki ateyaka liloba na Nzambe to ayembaka esika nyonso akozala bandi ko se présenter ngai kutu naza boye, ngai kutu mama vanda na kimia Nzambe atombola yo. Alléluia. Bible ezali koloba bizaleli ya malamu bien-aimé, ezali kisi ya molimo. Soki mutu amoni yo, ata zalaki na problème, azwi kimia po amoni maquillage liboso na ye. Na yango Bible ezali koloba na biso, mwinda na Nzambe bien-aimé, esengeli tota yango likolo ya mesa, pona ko éclairer bandako na biso mobimba. Mwinda oyo batiaka na se ya mbeto bien-aimé, eko éclairer nini? Ata oluki eloko na mesa bien-aimé ndako ezali mulili, okomona te po ete mwinda na yo obatiki yango na se ya mbeto. Ebele pe ba etufa kondima na bango bien-aimé. Mungu wana tozali koloba oyo etiaka guna nzungu ezali kondima bien-aimé. Soki ozali ouverte, ozali kosala musala ya Nzambe na bolingo nyonso, ezali nde Mungu yo ozali kotia mikolo nyonso na biloko. Alléluia ba mama. Zala na image ya ekuluzu bien-aimé. Mama zala na image ya ekuluzu. Zala na image ya koporte Jésus-Christ na kati na bomoi na yo mukolo na mukolo. Zala mwasi ya bokesani. Mwasi oyo atambolaka na mwinda na nzoto na ye mobimba. Mwasi oyo ekleraka nzoto na ye mobimba. Esika nyonso lekaka. Otikaka bilembo ya malamu bien-aimé. Ndenge Jésus-Christ azalaki kotika bilembo ya malamu bien-aimé. Ebele balandaki Yesu. Haleluya. Pona bamona kaka miracle azali kosala. Peut-être yo po zali kolanda kaka Yesu pona kobika te, mozali kolanda Yesu pona miracle bien-aimé. Alléluia. Zala mwasi ya bokesani ngengisa ndaku na yo, ngengisa mukili. Balobi na biso bien keto zala mwinda oye kongengisa mukili mobimba. Makolo na biso bien-aimé tambola na mwinda ya le roi des rois. Parce que Bible ezali koloba na Psaume 119 na verset 105. Lobima Maria pesa ki biso yango chapitre oyo. Ke makolo na yo etambola na mwinda. Makolo na yo engenga, motema na yo engenga, mwinda na yo ezala likolo ya mesa. Okende ko éclairer sika problème ezali. Bien-aimé, ba misusu soki ayoki muta divorcé, azali ko sepela, asali malamu, biso nyonso pe tokokokana, pona nini esi a divorça. Ezali na mutu moko aloba na mama moko, ngai pesi na divorça, libala na yo ndeko sala ngai nini? Mama okozala na lipamboli te, tina bana na yo lipamboli ekozala te, po ete ozali motema malamu na batu te. Na tango yoki muninga zali na probleme, mama oyo atambolaka na mwinda afukamaka na nkuku, me mwasi wana koyeba te ke mama kiesa azobondela pona mavero, ke mama Maria azobondela pona mama Iza. Zala na nkuku, bondela Nzambe. Nzambe koyoka libondeli na yo, ekenda kokangola mama kiese, ekenda kokangola mama Ana. Mwasi apelisaka mwinda atambolaka bongo. Alléluia ba mama. Zala mwasi ya kofukama, kozala mwasi ya kotelema te.
ebele batelema na liloba nzambe batia mwinda na bango na se ya mesa. Me yo zala mwasi ya kofukama, oza mwasi ya kofukama ya lolenge nini? Tanga makomi na nzambe ndenge Josue azali koloba mwasi ya kofukama bien-aimé atanga ka makomi na nzambe mukolo na mukolo, atambola kana mibeku na nzambe. Mwasi atia Mungu na mwinda, atambola kana makomi, atambola kana sécurité divine bien-aimé. Alléluia. Zala ya kotelema mama kolala te. Zala lokola fourmi. Fourmi azana ye na mutute. Na proverbe. Na batoli 6. Alléluia. Na verset 11. Fourmi azali na ye na mutute. Me ye moko ami tambo saka. Ye moko ami lukilaka bien aimé. Ba mama to telema. Ba mama to pelisa mwinda. Ba mama to zala ya kolamuka. To zala na ba oyo. Bazali teke na za ya kolala. Bien-aimé boko kutango kaka na batoli, haleluya, na batoli 6, haleluya, na verset 11 tina se, bokenda komona mutu mususu azali kolala mwa muke, ola pelisa mwinda ba mama mususu si ba pelisa ki mwinda, ya azali kolala nanu, azolo bakena ko pelisa mwinda tango na kolamuka, mama tango ko sutuka, benediction oyo nzamba bombela kiyo, ese leke keye pa ya mama Isabel. Haleluya. Mwasi ya mayela tala kalibota na ye. Mwasi ya mayela pusa na katango nyonso. Mwasi ya mayela zalaka misu milai. Mama pelisa mwinda. Balobi ya solo mungwa oye bebaka. Babuaka kayango. Ekendaka na kubele bien-aimé. Mungwa wana soke kei deja na kubele. Na kubele polaka. Ekutani na biloko yako pola. Mwa yako rekiperango lisusu ezalite. Mama lobaka pona libota na yo. Ezali maloba ma Maria pesa kibiso lo. Bien-aimé, lobaka pona libota na yo, bien-aimé, lobaka pona libota na yo, telema pona libota na yo, haleluya, tambola pona libota na yo, pelisa mwinda pona libota na yo, na tango bapase yela kabiso na bandako, haleluya, ata mwana azali muyibi ndenge nini, ata mwana azali ndoki ndenge nini, lobi Mari Nzamba pambola yo, omekaki kopesa biso pe ba ide, oyo ngai pe na zwaki, pona komplete na kati na matei oyo nzamba lola pambola yo mama. Mama ata mwana azali ndoki, ata mwana yibaka, ata mwana azali assassin, mama wana soki azali mwasi ya kofukama alala kapongite, mwasi azali na mungwa na mwinda angumba melaka nzambe azwaka lisheti taboma mwana na ye bien-aimé, atumbaka mwana na ye na maya moto te, maitilizaka mungwa na mwinda, aitilizaka mabolongo pwete nzamba pesa mwana na ye kimia. Haleluya. Bien-aimé mwana na ndako soki aza maladi, papa azalaka ekipanti, papa ezui, me mama belaka elongo na mwana. Haleluya. Mama foyeba na butu alali mama alamuki akenano kotala mwana fievre kitito emati akeyi kozwa thermometre ezala mwana ngo azali deja na 40 ezala mwana ngo azali ya muke bien-aimé azala kaka mama liboso ya mwana kaka liboso ya mama na ye. Alléluia. Peut-être ozali na bano bakola deja lobaka kaka mwasi na ya sokipe na ye. Bien sûr na chambre ya mwana na yo kokota te. Me mama mwana na yo tango abimaka na salon osalaka nini? Tozala bakamaradi ya bana na biso. Alléluia. Mama ya bobota azalaka kamaradi ya bana na ye bien-aimé. Mama ya bobota azalaka na mwinda pembeni ya bana na ye. Mama ya boboto akontrolaka bana na ye na ndenga mabete. Mazalaka na bana na ye na bosembo nyonso. Ayeba nini ezoleka. Akamataka bakoko na ye akangisaka bango bien-aimé. Ezana ba mame bele. Tozaliko sambela. Tozaliko kene na eglise mikolo nyonso. Makabola bana oyo mwana mobali abota na bana mwana mwasi abota. Alléluia ba mama. Me balobi mama mo Kristo ngenga mwinda. Ngengisa mwinda na ndako ya mwana na yo ya mobali. Po mwana na yo bana wana boti. Bazama kila oye wuti na kati na libota na yo.
eza misisa na yo bien-aimé oyo epanzani eza makila na yo soki bazokisi balongoli makila ya koko bazwi makila ya mwana ya mobali ya boti bakokuta makila ya yo koko. Alleluya bamama. Tozala bamama oyo tobondelaka bien-aimé toclerese mokili tongengisa mokili mobimba totambosa evangile. Mikolo eleki mama Maria atalisaki biso na Efesie 6 esika ezali sécurité tolata sentire ya sécurité bien-aimé tolata kapaseti na mitu ya sécurité soda ntango akendaka na guerre bien-aimé azalaka préparé. Alleluya bamama. Biso na Kikongo tolobaka ufuku ngele munzuka fua. Soda oyo akufaka na guerre si baboma ye deja na libota. Alleluya ba mama. Tozala ba mama. Tozala lampe oyo kongengisa bandako na biso. Tolata barobi sacerdotas. Barobi tozala ba sacrificateur na kati ya bandako na biso. Tozala ba sacerdote bien-aimé ba oyo bakotikala na temple mikolo nyonso pelisa mwinda kotia mwinda na yo na sa ya mesa te. Mama mukolo yo kokitisa mwinda na yo na se ya mesa yango mukolo guerre mondiale okokobina te oyo kokobunda te okokota na ndako na yo. Mama zali église na kati ya ndako na ye. Mama fondateur, mama fondation. Zala église meme pembeni ya mobali na yo bien-aimé. Ebele ya ba mama bakendaka église. Pona nini batata batikalaka na ndaku comportement ya ba mama ezali malamu te bien-aimé. Yango wana moye tata landa ye na église ezali te. Alléluia ba mama. Mama linga bana, linga libota, linga mobali, linga nzambe. Na ebite soki ezalaki mama Ana, mutu ateyaki biso bizaleli ya basali na nzambe na 1 Timothée 3. Apesaki biso 1 Timothée 3, bizaleli ya basali na nzambe. Tolata poso ya mitema ya nkoi bien-aimé. Na église ozali komimonisa yo musantu. Na lini ozali komimonisa musantu bien-aimé. Mema kambo salaka na sima ya prière eza ya malamu te. Bien-aimé to bongo la mitema. To zala ba mama ba oyo ba ko encadrer. To ya na encadrement na bana na biso. To ya na encadrement na église. Bien-aimé to zali kote ya liloba oyo yango pete ya makanakati na église. Ezali kotalisa biso ke lisanga oyo ezali église mobimba oyo biso tozali. Alleluya ba mama. Na ye koyebisa pe mama oyo akoyoka audio oyo abota te. Mama oyo abota te nzambe apambola yo mama. Ezali foti na yo te. Nzambe ayebi pona nini yo bota te. Mena ye koyebisa yo mama linga bana. Nzambe apesa yo bana na molimo. Ezala mama pasteur. Nzambe apesa yo bana na molimo. Ezala mama oyo aza mama pasteur te. Nzambe apesa yo bana na molimo. Na ye koyebisa yo mama ngenga mwinda na bana nyonso bapusa na kapembeni na yo. Zala mama ya bana ebele lokola Sarai. Alleluya ba mama. Nzamba pesa yo bana na molimo olelaka pona nini? Olelaka pona nini? Ba oyo bakotiola tika bamema masumu na nzela na yo. Me yo bondelaka pona bango. Yo fukama pona bango. Peut-être eza na babokilo oyo batungisaka basi ya bana na bango. Bayebi memi pa source ya bana. Na lobela likambo oyo na 2021. Na loba ke mama bokilo bongisa bizaleli. Okendo deranjaka mwasi ya mwana pona nini? Tango ozali ko déranger mwasi ya mwana, elakisi ke ozali ko boma na mwana na yo moko pe na aves. Tika ke nzambo azali na bomoi, apambola biso ba mama. Conclusion na biso ezongi mama, zala fondation na ndako na yo, na église, na société, na musala, bisika nyonso yo olekaka, ngengisa mwinda na yo, na kati na mokili mobimba.
napesi maloba epai ya mama Vero. Haleluya. Na mama Vero, soki ta ezali otia commentaire problème eza te, comme ça obondela pe okangi prière na biso po ete ere na biso ekoki nzambo aza na bomoi apambola biso. Amen ba mama. Amen. Nzambe na malamu. Mateya na biso ezali claire moto na moto azipare na ye. Awa tosili koyoba ke tozala mungwa oyo engengaka esika nyonso. Bamama tozalaka esika tozala lokola mungwa oyo engengaka esika nyonso. Donc elakisi ke biso basi tozalaka na malamu. Mwasi azalaka fondation epai nyonso. Mwasi azalaka mwinda oyo engengaka. Po mwinda soki otia yango na mesa nde engengaka. Tozalaka mwasi azali mungwa ntango olambi biloko kolia soki otie mungwa te biloko yango ekobonga te. Yango na ntango oyo mokana na Nzambe ezoya kolamusa biso kaka, ezoya kolendisa biso kaka lokola neti oyandolaka biloko elali na moto. Ntango nyonso mateya ezoya na kati na groupe oyo kofuka matwana esengo makasi mpona ntango oyo biso bamama tuka mpenza toza na esengo mpo ntango nyonso tozokokola tozokokolisa kondima na biso. Mama ntango nyonso atambolaka lokola mwinda. Mama ntango azotambola fo oyebaka azali mama. Esika nyonso ozali ifo omimonaka mpenza azali mama. Mama azalaka diferent epai nyonso. Yango esengo epai ya biso bamama na ntango oyo tozozwa mateya oyo mingi baza na posa bayoka yango kasi baza kokoyoka yango te. Kasi Nzambe oyo ya nguya apesa biso nguya molimo santo koyokaka mateya oyo mpona ntango oyo ye mokanda oyo ezali kolenga soki mama zala lokola mungwa oyo batiaka na kati ya biloko ya kolia. Bamama na bakomportema netamboli na biso neyambeli bato ntango ozomona moto azokokomela na ndako na ye fo ozala na esengo. Mama ntango nyonso ozosololaka makambo oyo ya bozoba te, fo osolola makambo oyo eza nécessaire mpo omonanaka ozali mama. Yango na ntango oyo Nzambe oyo akumisama tobondeli yawe papa totondi tokumisa mpo ozali malamu. Nkolo papa na ntango oyo nkolo merci papa na liloba oyo atalo nkolo esili kokitisa biso na ntango oyo papa. Nkolo papa liloba oyo ezali kolekisa biso ntango tosalaka lokola fondation. Mwasi azalaka lokola fondation papa. Yango na ntango oyo nkolo moko na moko azwi pare na ye. Moko na moko papa azwi oyo ayoki oyo toyoki tobombaka yango tobwaka te tosaka yango na pratique. Po mwasi azali mwinda. Ntango oyo toli kotika mama oyo asili kolesa biso. Mama kese Nzambe apambola yo. Abasi peteni ya zomi mpambola mosu kolesa biso ya koleka. Nkolo totiki journée oyo lelo na maboko na yo. Papa moteyi oyo Nzambe nkolo apambola ye. Papa mpo maloba oyo eyaka pamba te. Maloba oyo eyaka mpona kolendisa bomoi na biso. Maloba oyo eyaka mpona kokolisa kondima na biso Nzambe. Nkolo papa na ntango oyo totondi tokomisi yo ozali Nzambe na ntango oyo na conseil oyo lelo oyo ke mwasi azali nani. Nkolo totiki nyonso maboko na yo papa. Oyo matoi oyo eyokaka matoi oyo esimbaka mpo Nzambe aza na bomoi. Yango totondi tokomisi yo na journée lelo oyo totika na maboko na Nzambe mokonzi oyo nyonso tosala na journée lelo papa epesemeli yo. Oyo nyonso kolia papa epesemeli biso papa. Epai nyonso tokotambola nkolo epesemeli biso na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu ozali Nzambe mpo kotika mabele Nzambe mosusu azali te. Yango na ntango oyo nkolo toza na esengo mpona koyoka liloba oyo ya talo. Liloba oyo yango esepelisa biso na kati na mitema na berere oyo tozalaka nango Nzambe nkolo tika tokolisaka berere oyo. Ntango otambolaka malamu te, ntango ozalaka na esengo na bato te, nkolo na ntango oyo epesemeli biso na ntango totondi tokumbisi yo. Totondi tokumbisi yo mpo ozali Nzambe mpo kotika mabele Nzambe. Journée oyo totika na maboko na Nzambe. Oyo bakenda ba rendez-vous Nzambe yo tambola na bango. Oyo bakoti te Nzambe yo yebi lolenge nini oyo ekweli bango. Totiki bango na maboko na yo. Na kombo na Yesu. Wazali mobikisi na biso tolobi amen amen amen. Amen. Amen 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 amen.
Maria, Maria, tonda ba mama. Merci. Totondi nzambe, totonda nzambe biso nyonso. Na oyo asaleli biso na mokolo na lelo. Okolala bolamu pesa komeseno te eza ngolu na ye. Nango totonda nzambe. Oyo apesi biso mokolo, oyo apesi biso pema. Pe bakotonda ye pe oyo apesi biso bilei ya motuya. Oyo tozwi na ntongo na lelo. Tika totonda nzambe na kombo moko kaka ya Yesu Masiya. Tokei tomitonda pe biso moko oyo tosangani na ntongo na lelo po eza makasi na biso te kasi makasi na nzambe. Amen. Tomitonda nzambe oyo ayebi kosangisa biso lisusu na kombo moko kaka Yesu Masiya. Tokei pote bakotonda nzambe na bomoi pe mapesi biso pe kotika resta journée na maboko na nzambe na kombo moko kaka ya Yesu Masiya. Tokei tutondele tuyangalele ya